présence ya tongo, je crois que mbisi yake. Abenga bambisi ebele. Alors terrible, même maintenant mbisi yo kakai. Mon pepepe yo kakai. Kaka place Pierre aloba ki mutu mobimba wana bwaka so di pervie na yale kangambo simbite. Très fatigué. Ebi so ke koluka lukoke moluko kozonga na ndako za ozwi eloko tza ka moi sonia. Kwa mama che motema te kuna papa ke ndai ko péché. Na bana lobi to kolia mbisi. Ba mono zo ya kuno kumbi de filet ya pamba. Banyos ba ko za décourager. Pierre pas la ki lokola décourager. Mais grand maître abimé na tongo. Alors biboni tata biu amalonga mazalité. Abitenga na sinayi. Tout ça, nous avons moi liboso na moi quand tu peux changer le boko. Amen. Il faut changer le boko. Donc moi les tambours les penga moi aussi mite bongo la kapelo. Je lingo bakana le boko moko. Tango baki ka file na kati na mai nzambe mo ka ordonner bambisi alikota minganza kota mamboto kota migonga kota. Pierre abenda fila bi ezinjete ya se ama ide bloquer filet tonengeni. Mbisi linge bwaka Pierre na kati na mepopa leki ebele. Mais Pierre a sengi secours ya bandeko na ye. Soki po pambola ne bosa na bandeko teo. Pierre a senga yoka si motai ko sungana ko benda file azwaka mwanda kala te. Si ba zwaka waso abika ka mokolo wa. Amen. Yebeli kambezo tungiso wana. Ezo tungisa ndako na yo. Meme libota na yo. Ate umela nzamba kosala kombo na Yesu Kristo. Elongeza ngambo ya Nzambe. Amen. Amen. Tolinga toza molai mingi te kambo yoza mwa ebele dimanche leza kama kola kolendi sana tosololi moke totikita pona programme mususu mercredi na vendredi toza mwa te akoloba mwa ebele lokola na ebita toza na capacité ya kosongela to baki ba mardi simbaki toza simbaki jugement trône blanc. Amen. Ye moto na tableau chronologique na wana tokomaki na trône blanc tolimbolaki pourquoi trône eza blanc c'est-à-dire couleur blanche limbolaka justice. C'est-à-dire tango azoya ko sambisa atalaka lolenge na moto te. Atalaka pe poids social ya moto te. Akataka makambo na bosembo. Amen. Yango na biso na église que même basali ya Nzambe il faut toujours pe nature ya Nzambe puisque l'homme jugement ezali. Na église ko kabola kate. Soki moto moko azana bozu ebele asali mabe na moto azana lokote olingi obatela moto azana mbongo ebele asoutenaka église mais oyo aza na eloko te wake libanda daera kende bandi kosabote ye ndumba liboso tusa bongo te moto ya mbongo asali likambo tosambise na bosembo mobola na bosembo ezanga mote soki nakutami na mbeba tia mopanga na Salomo ekita wana ekata likambo na bosembo biso tu awa toza na se oyo eza likolo c'est la parole de Dieu. Amen. Moto aleki iloba ya Nzambe atikala kozala te kola pambola biso na kombo na Yesu. Tolimbolaki jugement ya Nzambe, tolimbolaki ya livre de vie ezali et des livres pe ezali. Soko yaki te tuna bandeko bazalaki na micro ba ko expliquer pourquoi un livre de vie na ba livre belé ezofungwama. Amen. Tolimbolaki pe trône blanc. Todeme ko lakse même eronza mazo sambisa ba ennemi na biso. Jugement Nzambe pe ezali lo bongo totaki na écriture ya Genèse 15. Nzamba lobiki etala Israël et Abraham libota na okende na bombo na mboka moko ya mosika bakonyokola bango bakokomisa bango baombo menga na ko juger nation wa lelo pe kola juger ba nation bazotumisa bombo nayo donc azonyokola yo o azobondisa yo jugement ya Nzambe ezali akataka likambo na bosembo sengo toyembaka yonde mopanga na Salomo papa yonde okataka likambo na bosembo ya Nzambe yondo kataka likambo na bosembo papa anga motema mosepela na yo yemba haleluya yemba haleluya haleluya yemba haleluya babengi ngai zoba pona yo Nzambe babengi ngai yuma pona yo papa mokili bati olinga pona yo Nzambe yaka okata pe likambo na ngai. Amen. Lelo tosimba les nouveaux cieux et une nouvelle terre. Et ça presque fait déjà ya tableau na biso kobanga te mopepe ya Nzambe ne kotambola kana ngona moki ezole kaka na yango yola ndama te ya ngambo. Amen.
eza presque lokola tableau topesa ki eza lokola côté ya moi souka pour avoir ton la question comment parler par la prophétie, comment mouvement prophétique, tout ça, pour ça qui d'abord le tableau, les grandes étapes de la prophétie après enlèvement à l'église. Tant qu'on a un ko ça na yango te, et ko sungo na prophétie. To bandai que l'église ils ont marché sous kana lingombe ko za enlèvement à l'église. Mais après enlèvement à l'église makambo ko ya sima. To parla qui sur 2:42 mois amis balé 7 ans. Ou soit une semaine à dernière limbola qui yango. D'ailleurs, na kosala exercice moko soki na masuki mercredi. Frère Ozoya yaka bien tanga tableau wana tokotuna yo mituna. Soki okotombe na premier 42 mois ya liboso, olimbulisi ba événement ekozala wana. Oya kotombe na deuxième 42 mois, deuxième moitié une semaine à dernière tokotuna expliquer. Tokotuna olimbela biso Armageddon, okolimbela biso prolongation mibale. Il y a 30 jours, na 45 jours. Azo pesa ba grande ligne déjà. Tu vois que tu peux expliquer biso Gog et Magog ezanini. De comment on va expliquer yango. Ti toke trône blanc, pour expliquer yango, ti ndenge kola kosunga. Tant que vous mardi oki malosambote. Mercredi. Oki malosambote ozana papier wana kende méditer yango tangango, approfondir yango. Tu peux sur moi 3 minutes, tu peux suivre sur les grandes lignes pour na lingi makambo e fanda bien pour bakosa yo te. Moto biso te que moni Malachi 4 ezalaka laisser ko kesa maki déjà te na noté. Des prophètes Moïse na eli baye na noté. Et vous allez prendre le à l'église. Amen. Amen. Yango tozo simba lola ya sika pe mabele ya sika. Totanga likomi ya Nzambe. Aujourd'hui, nous sommes dans l'Apocalypse, chapitre 21, verset 1 au Soukina 7, il t'engage à moi Molaï. Ce qui attend le verset à l'Iboso au Fant. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Ok. Puis je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre. Nasimana yango na monaki mblola ya sika pe mabele ya sika. Car le premier ciel et la nouvelle terre avaient disparu. Poete lola ya liboso na mabelo ya liboso tozana yango sikoyo. Eli moi tofani na kombo na Yesu bazo katina na litangi. Et la terre n'était plus. Pe mabele zalaki lisusu te. Et je vis descendre du ciel d'auprès de Dieu Pe na mona yiko kita na likolo pembeni ya Nzambe la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, engumba esatu Yerusalem ya sika. préparée comme une épouse qui est parée pour son époux. Ebongisami lokola mwasi oyo bapambi ye babongisi ye kitoko pona mobali na ye na libala. J'entendis du trône une forte voix qui disait: Naki kota na ngwende mongongo moko ezoloba, voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. tala mongombo na Nzambe longo na bato. Il habitera avec eux. Nzamba kofanda longo na bango. Et ils seront son peuple. Bango bakozala libota ya Nzambe. Et Dieu lui-même sera avec eux. Pe Nzambe ye moko akozala longo na bango. Il essuiera toutes les larmes de leurs yeux. Akolongola pisoli nyonso na miso na bango. Et la mort ne sera plus. Kufa ekozala lisusu te. Tala mboka ya kitoko wana otozela yango. Kuna balobiki ya kopangwisa seke pisoli ekozala lisusu te. Nzamba akolongola pisoli nyonso na miso. Kufa pe ekozala lisusu te. Il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur. Matanga ekozala te, koganga ekozala te, douleur pe ekozala te, rhumatisme o bolombo kuna ezite. Mboka kitoko. Toke. Car les premières choses ont disparu. Po makambo nyonso ya liboso elimo ekei. Et celui qui était assis sur le trône dit: Po afandaki na ngwende alobi, voici, j'ai fait toutes choses nouvelles. tala nasali makambo nyonso ya sika. Et il dit: Pe alobi lisusu, écris, car ces paroles sont certaines et véritables. koma pwete makambo ezali solo pe ya solo penza. Nzamba kozaka te mboka wana ezali. Amen. Mboka wana ezali. Et il me dit, Pe alobi na ngai zwa kitama moko na verset na yango. Na verset 7 ozina 7-8. celui qui vaincra
héritera ces choses. Ce que va dire que moto ya kolonga nde akosangola makambo wana. Je serai son Dieu et il sera mon fils. Nakozala nzambe na ye pe akozala mwana na ngai ya mobali. Mais pour les lâches, kasi pona bato na goigoi, les incrédules, bato na motema makasi motema kenze, les abominables, bato na makambo na mbindo, les meurtriers, babomi na bato, les débauchés, bato na bondumba, les magiciens, bato na soloka, les idolâtres, bagumba beli bikeko, et tous les menteurs. pe bato nyonso ya kokosa ba escroc. Leur part sera dans les tongs ardents des feux. Bango ete na yekozala na kongana monene ya moto. Des feux et des soufres. Pe ya moto ya makasi lolemo ya moto. Ce qui est la seconde mort. Babengi yango kufa ya mibale. Amen. Bete ano parole de Dieu maboko makasi. Naimba tama nzembo moko na muke nano. Olinga yango mingi. Ari la kisina kolo. Zokande motema ya basatu ya ngoli la kisina kolo. Na kati ya lila kisi nyonso ezali. Naziye bozi ya solo. Naziye bozi ya solo. Yesu ebozi nangayo. Yesu ebozi nangayo. Soke biye bana biso biye. Masiya yokumama. Na litangi ototangi na kombo na Yesu. Nazwe biso solo ke nzamba kobongola makambo. Nazwe biso ke tozozela héritage moko eleki kitoko. Frère bien-aimé dans le Seigneur, bayi kotikelo bandako. Bayi kotikelo mituka. Ndako ekopeya. Motuka pe komata likolo ya brique. Mais lukaka libula yebebaka te. Libula ngo c'est la vie éternelle. Amen. Ata batikela yo ndako te maintenant ozala libula moko yeleki balibula nyonso. Lola na sika pe mabeye na sika. Nabisaki mardi ke nzamba asunga batémoin de Jéhovah bongola motema. Parce que ndenge tofandaka na kisangani awa na chombo basali kabwela bandako nyonso monaka ya kitoko awa. Basaka bola ngokala. Olobi circuit na biso nde numéro 1 na bango ya kofanda na présidence ya gouverneur. Bakulutu na bango basien na bango bakokabwa na bandako nyonso ba ministre provinciaux bafandaka. Bango bakozwa ba onele nyonso bandako ya kitoko ya meto ekotikala ya bango. Amen. Eyi parce que nzamba kotika mabele oyo. Ka ndengo ezali. Wana ezali ignorance monene. Amen. La Bible ebisinga bwebe nzamba konyangola mabele. Bongo nde komami ya confondre la terre, c'est-à-dire konyangola ngolo kola banyangola ka basala ka njungu bo njungu asikini. Ndenge banyangola ka ngoko mamai. Nzamba okomisa mabele moto akosa yo te. Pe makambo ana ezali. Eza vrai. Wakamoko na fandi ba téléphone nga depuis na Goma. Ndeko moko zo téléphone nga bi pasteur boni yo kana makambo na buni ya banzambe wana. Nabianza kana makambo ya nzambe yo ngo pourquoi lo bite. Tio banda ko sambe za pele loko moko spécialité. Ata mwa mabelo sono na na mwa mabelo na ngai zali. Ai meo tambola kana batukutuku poussière mai bonengo za yalo kwa temna ina peso kopi moko ezao. Alai collègue to sisane kana SP yao. Abi vraiment tout dans contact na parti moko politique songolo. Eza lié kaka na makambo ya gouvernement ya liboso. Abazo luka 4 leaders ya province orientale. Bacha bango wana bo époque bazo ka ba leader ba code sa parti na kota na fait fort.
d'ailleurs mbongo eza ebele kende na parti yango songolo quelque part na adresse soit bien avion sala effort kita na congrès na Goma ngabi sosoko ozongisi ngaso na Goma susu moto a parti politique sina kitiri su na sema kasi ngaza ministre du gouvernement céleste mais yo ozongisa nga moto ya soki na za soki na parti politique na sana ngoni abia mon cher tika biloko sala wana ko tindire ko peza ko pe ya mbongo ebele ngabi soko tininga za suma na bato apartner kama na propaganda na za mopape ya parti politique na kiti makasi na se monga sala ka Jésus propaganda tokanga ka depo na Yesu mongo ezika po na Jésus abi on ndima ka bana ba liftika kasi nde azwa fi moko wana boye to sisa pe na wana fi moko ya iziro bo azwa be mbongo na ye Somba Prado azalaki pe na députation provinciale en fosika moko ya iziro une fille là onga na seda ngabi moto moko azawa kamata ko tanisika na ngai abisanga moni nga na sombi Prado akomi député ngabe sange lo côté ngaza ka ministre du gouvernement céleste atana tambo na lipapa atana tambo na mokoto mo plastique ngaze ministre du gouvernement céleste Yesu achenga wana pona memela ye bato epa na ye makota lola amen. Abia vos histoire de Jésus là Yesu pas mo depuis aloba kala kala mo to mona ka pe signal te ke azie wa koya e umeli vous croyez que Yesu akoya ko mokili mais là na yo lia na yo kufi esili na ngabi on de monte matoko sambisa amen. Yesu akoya solo amen. Kangama na Yesu motako saote tala molimo wa séduction ba on de mateke Yesu akoya pe mokili ekozika na bisa kisabe mokoso na fandi awa na gouvernement ako elikio 5 heures ba bengi ngai awa na Saint Gabriel allo nani c'est gouverneur Songolo aibanga wapi na manga bisi bokufa na te yaki ke sinini na bandeko si olevement na kende débat ba dina mer na ndako ko kende te olevement nga bite na okende na sonza wakiti na kufa makambo ya nini yabo bona bona za innocent na ye ko linga bina sai kasini na fiki mokonzi ya mboka te 5 heures na kwa bi koma avake 6 heures koma teka mbuli bandeko na komi na koti kuna kuti bafani wana député provincial ya biso gouverneur afandi toliana kolia bandeko na kwa kolia poison te kabia na kalisi liko yonza abike bakolesa ndo biloko na ngeko sabi de bako mokote na olia ngono de Jésus kaja maka muchicha na makemba kaya mobesu toleyo anesi ono bo moni tozoti ndo administrateur ya territoire quelque part kateli ko na tai na se na bengi docteur Frank kana birika mo benga na tongo eze boye dere ba hulu ka mutumo kwa sala yi se pote la pe comptable ya kote nyonso oyo babi osala ye se ngaza administrateur oza comptable ngabi docteur gangi na téléphone comme que l'on va te tika yo ba ngolo ministre comme administrateur de territoire pesa ne pas n'importe quel ministre ya Nzambe na bisi bango vraiment esimba te c'est vrai esimba ngabi na ministre ya Nzambe na kitation administrateur de territoire babitayo na bisi makambo na Yesu na ndio sango ngabo Yesu azali yenda kila likolo pena c'est so croire na ete okota na moto bia quel moto ezala nini soki osika na mokili awa leo meli okufi ngabi yo omela mokufa mais Nzambe ezali après liwa jugement ezali amen. Frère bien-aimé nyonso ozomona avant que Nzambe a créé une nouvelle terre na de nouveaux cieux akonyangola mokili oyo ezanga na bitotanga makomi ya Nzambe soit dans nos bibles nani cela biso d'abord Hébreux chapitre 12 maintenant na verset 25 à 29 Nzambe akotia kolongola tout ozomona oyo ata eloko moyo ekotikala te Congo Palace ekonyangwama building lengema ekonyangwama building ya SNEL ekonyangwama natanga ba building enye minene zawa ndako tu ya meteo ozomona batongi nyonso ekonyangwama ekozala fondi ekozala détruit tanga no Hébreux chapitre 12 verset 25 à 29 Gardez-vous de refuser d'entendre celui qui parle. Bomi batela ke boza bobo ya kozanga koyoka o ya solo ba c'est le Saint-Esprit zangate. Car si ceux qui refusèrent d'entendre celui qui publiait des oracles sur la terre
Non pas échapper, combien moins échapperons-nous si nous nous détournons de celui qui parle du haut des cieux. C'est le Seigneur Jésus-Christ. Lui dont la voix ébranla alors la terre. Et qui maintenant a fait cette promesse. Une fois encore, j'ébranlerai non seulement la terre, mais aussi les ciels. Ces mots, une fois encore, indique le changement des choses ébranlées. Comme étant faite pour un temps, afin que les choses inébranlables subsistent. Amen. Et si 28 et 28. C'est pourquoi, recevant un royaume inébranlable, montrons notre reconnaissance au rendant à Dieu un culte qui lui soit agréable, avec piété et avec crainte. Amen. Une fois encore, j'ébranlerai non seulement la terre et les cieux. Une fois, c'est-à-dire, très bien. Une fois encore, c'est-à-dire, sala yango, akosala pe yango lisusu. Nzamba ko uka mokili oyo. Nzamba ko panza mokili oyo na nyonso. Zopi mokanda ya 1 Pierre. Je crois qu'il faut dans 1 Pierre. Je vais vous dire sur 1 Pierre, 2 Pierre, pardon, chapitre 3, pendant verset 1 jusqu'à 14. Voici déjà bien aimé la seconde lettre que je vous écris. Dans l'une et dans l'autre, je cherche à éveiller par des avertissements votre saine intelligence. Afin que vous vous souveniez des choses annoncées d'avance par les saints prophètes et du commandement du Seigneur et Sauveur enseigné par vos apôtres. Sachez avant tout que dans les derniers jours, il viendra de mon cœur avec leur raillerie. Et Amen. Oui. Amen. Ok. Et marchant selon leur propre convoitise. Ils disent, où est la promesse de son avènement? Nazwa problème kaka na université oyo moto prof wana azopesa biso cours ya anthropologie politique. Toza kobenda na ye chaque fois pona ye nzamba azalaka te. Nzamba azala pe mokili te. Alobi l'univers est un produit ya création te, mais c'est le produit de l'évolution. Ali bona motauta na mai na neti mari korodo motakomi makako tambandi kotambola. Tu me sais que c'est Dieu qui a créé le ciel et la terre. Ce n'est pas Dieu qui a créé l'homme à son image, mais c'est l'homme qui a créé Dieu par son imagination. Parce
papa na yeko kpea na motambo de face na ngaya mémoire kaka yende président ya Algérie ako kpea kana kati ya dédicace na ngaya hata na pesi Nzambe merci na Nzambe ya tusali ngenge to sala kawana abi to koleka wana te ou bien na reprendre travail na ngai fona lokola paragraphe wana ou soit na prouver que Dieu existe to amina yewana elongi pe de bana ngeza ba yeko sunga tango wana pe chef de travaux ka moko tra directeur na biso ali bosawa ye pe asambela ngazala be diacre quelque part na ABC na nini wana ya ze diacre de be banjo tre bango na watu ya shiringa kimia non on les a déjà fait travail n'a été ben dans la vie jamais et tant que président Algérie il doit me prouver que Dieu existe pensa meta batterie na faille na lobby ata kolobate ou bien on a eu ce travail ou bien alongo na paragraphe wana fandi kimia e bandi débat bazaki ni santo na philosophe moko azalaka pe awa babengaki mwalimu ya bulai elombe mpo na ngai komi débat entre bango na bango ti nga na kati na motema kaka losambo bon totikaka meme yango eza conviction ya moto lui croit que Dieu existe tokotala kati ya foi ya travail nde travail na ngai eleki tala bato ya motindo oyo melo kwanza ngazaki Nzambe akolakiswaki Nzambe azali na baperiode wana soki sozala ba 93 wana ifozala ba 2000 quelque chose kuna oyebi kaka Nzambe azali kokofandre ye mona nde ya mobali ya liboso amati na plafond bongisa kura kaka kuna kura ba ekangi ye akufi kuna bayebi teke mwana akufi kuna ba akendaki na pique-nique wasalaki boye akendaki boye tuza wasalaki boye wadi ko kasona na ndako solo mpo ko fili ko ya plafond dafa bina kewa bi bande ko de pas que pique-nique azozo ka tendo ka dem moto azofi ba likolo ya plafond ti ekomi na niveau ya solo abi to matabota ko ta likolo ya plafond mwana na ya liboso asi akufi a fimbi déjà 3 jours wala to fanda kuna kote ya deo soli depuis afandi kote ya bloc to sambela kama osiko sengela assemblée seba TAP gabi bon pesa ngaba te ya pardon na mona wala kuna o seigneur pourquoi tu m'as fait ça gabi na gabi ona otala gabi ndimi que seigneur azalaka na zika liko imo ke zo na Bible dit que l'insensé dit que Dieu n'existe pas de temo nasiona motolo wa Nzambe azate azasomba Nzambe kondimisoki azalaka na boki na tala ne mwa ali sokola ye batali ngai na boki solo ngamo mosusu andima ke Nzambe azali amen maloba ya Nzambe le yakata bien aimé moto akosa de Dieu existe te batela kabao na ye alors dit celui qui s'approche de Dieu andima ke Nzambe azo exister pe afuta kabonyo so baluka ke longi na une promesse wana ezali kitata ngala biso ekritiri wana otokendeli boso car depuis que les pères sont morts, tout demeure comme dès le commencement de la création. Ils veulent ignorer en effet que les cieux existèrent autrefois par la parole de Dieu, ainsi qu'une terre tirée de l'eau et formée au moyen de l'eau. Et que par ces choses le monde d'alors périt, submergé par l'eau. Mais par la même parole, les cieux et la terre d'à présent sont gardés et réservés pour les faits. Pour les jugements, pour les jours du jugement et la ruine des hommes impies. Mais il est une chose bien aimée que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur un jour est comme un mille ans. Et 1000 ans sont comme un jour. Les un jour comme un mille. Seulement la cosa de la mobilité. Autant un jour comme un mille. Vous avez ce qui n'a moi, ce qui traite. C'est ça mon moment où ça ce qui moi seconde de la moquille. Mais ce qui a pourquoi?
Mais le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse. Comme quelques-uns le croient. Mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, Amen. Frère, moto croire l'évangile. Abunga te. Amen. Yo moyo kondima bo. Yo komunga. Amen. Na biso baso to kobunga te. Amen. Moto croire na parole ya kobunga te. Amen. Ata sana moi faiblesse na yo wana. Nzamba ko sungoi avant kufa il faut comme na perfection to kufa. Moto ko mi na livre de vie comme on est le ngwakate. Moïse a réclamé biko lo ngwana na buku ya bonga bina kolongola hote. Mosumu kinda kolonga me yo longwa te. Soki nzamba sa commande livre de vie aifasa kalisusu te. Amen. Soko pengi rozala ki ya nzambe te. Amen. Livre de vie. Aussi baptême au nom de Jésus. Aussi Saint-Esprit. Aussi a pe parole eza ya saine doctrine. Nzamba tiko obunga. Ndenge to adorer nzamba wa ati kabiso. Amen. Balobir eza retard te mais azozela ki ata moko te abunga. Nzamba bungisa mwana ata moko te. Amen. Ok. Mais voulant que tous arrivent à la repentance. Le jour du Seigneur viendra comme un voleur. En ce jour, les cieux passeront avec fracas. Lobi soki litoko eza moyenne po linga ngo eza kama matata il faut moto simba côté okuna moto simbi côté onde boko ke boko balokisa ngo siko mais ta lola oyo esike banda yebani te esika pe suke be menzo linzamba okango lokwa litoko alingi yango alingi pe yango na moto wo nzamba ngo za ndenge nini osaka na nzambe te yo moto chaka teme na nzambe frère abiko siko yo na notana akanga ona lokwa litoko soka linga na ndayo je te le la moi si la moto à ça le câble a fini aussi il y a aussi dans la moto bangue d'antenne santé amen bête alors qu'on a comme bon comme la casse si c'est la mission de temps les éléments embrasés se dissoudront bilo konyoso ya moto ekozika ekozala disu ekopanzana. Et la terre avec les œuvres qu'elle renferme sera consumée. Na biloko nyonso kati na yango ekozala consumé. Diamant ekozala consumé. Or ekozala consumé. Même la mer, mayo ekozala consumé na mbisi. Nzamba kozikisa biloko tout. Ata moko etikala te, témoin de Jéhovah yoka bongola motema yaka l'assemblée des saints. Soko zala Congo Palace, père. Soko lula ga yango na ofana na Congo Palace, ba musa nyonso ekozala ya biso. Na ba climatiser nyonso wana tout ekozala fondi. Nyonso ekozika. Amen. Prédication yango ya motoso parler na ba biki nzamba kolongola ka bato mabe, nde atiki bato ya malamu na mokili. Bongo ndenge ko bateyaka lokuta na bato mabe, na mabele oyo, na lola oyo, na ba mai nyonso oyo, na ba mbisi, na ba tout ekozala fondi ya konyangola ngo nyonso ekei. Amen. Tokende. Puisque tout cela est en voie de dissolution, combien votre conduite et votre piété doivent être saintes. Attendez. Amen. Très bien. Attendez et hâtez l'avènement du jour de Dieu. Jour à cause duquel les cieux enflammés se dissoudront. Et les éléments embrasés s'effondreront. Mais nous attendons selon la promesse
que tozozela kulanselaka des nouveaux cieux et une nouvelle terre. Amen. Tozozela makolo ya sika pe mabele ya boni ya sika où la justice habitera. Et si la justice est pour faire ta frère au matin qui t'a mabelo justice kotikala ko ça tape ko la côté. Si vous avez ton compte dans les pays où régnera la justice, la démocratie, l'équité, tout ça, l'okuta. On dit mangote. La vie que mokilo tozala elo tie kokufa, bosembe kozala te. Amen. Amen. Yo longi likambo, bakateli ndo etumbu. Oya zakina, oya asalaki na be yenda longi. Amen. C'est toi comme on a yango. Partout injustice ezali. Amen. Comme dans la cour de cassation, cour suprême de la justice, au qui dit dans la cour d'appel, au qui dit dans la parquet, ce qui est la grande instance, dit dans la tribunal de paix, on continue dans l'université, dit dans l'église de Moussous, injustice c'est ça. Ils ont régné. Mais tant que ma casse avec justice est content, monter à faire les soumous, voir qu'il libanda. Modimi libanda. Moto ya mbongo libanda. Oui, moto ya kotama na makolo pauvre libanda. Justice c'est la case d'église est régnée. Nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas de ce monde. Amen. Amen. C'est pour la nanga bandeko. Pour la nanga bien. Habite aux autres, la monde justice est couronnée parce que oui, enfin, on a connu dans la Melchisedec, roi de justice, roi de Salem et roi de paix. Il y a un kimia. Amen. Taka yena note kimia beza na mokiri tena ndeko na zoko sa soko lingozo ya liba na kimia liba za kimia tukaka Jésus. Est-ce que la cause kisi ya libale za la kama fite bakosa kaona komini kisangani. Ukamata mafi komi sema ingredient pana mobali na yo kila tayi na matole sa bai no mafi na monoko. Biloko za biloko ya bosoto. Nagi na uki mwa bongo moko yeko. Uki ataba ino balate. Omoni swaka kama fina wana. Sango na motala ka biye kauka. Biloko neza ka spécial faites attention mwana ali akangote. Frère paye po tuna kakateke nengeli ni bikoso na biloko soki basiba bloquer na vitrine. Mwana sema na ngabu sa pembeni ya papa ke papa ni ngapese mwa lutu mama ya beti mwana makasi. Obitu na katateke na biloko neza kasi ya nengeli ni mwana ngai na kolia mosoni. Mwana ngai amukeso ka yena pese mo eteli ya mosoni wana yo mama obende na sai babe. Joka ndo kolia mafi ça de savoir. Biloko ne bomaka. Kisi ya isegi ne bomaka moto. Koka moto ko ma maladie ba propose on laisser microbe. Biloko ya papa na bino. Biloko ya papa na bino. Yo pe papa que za kaka bana lelo bucho. Le mongolo kuna ifotele. Mongolo kuna makali. Mongolo kuna bo. Mongolo nje yoga misuni muzumba na mbike basabongisi yote. Ngali ata ponto bana ngabala misuni. Amen. Hata yo ndimi amen tema mukologere ndimi yao. Non, c'est normal te. Soso no bimbo pasa mobile waka na libumu we. Ko griller kuna bana pontu qualité moko ya lolenge bana. Bazaba rozo bana bazaba na wote. Ngasa kumi moko na sa tondi misuni ebele. Bana bali ya misuni babe atoko tozaka pe na tata na mama. Baza la fière na bana. Na papa baboti. C'est pas des gens malingi ça peut ça biloko ya dinya souffrir. Na ikurusu poza bila ya kitoko leno. Amen. Amen. Jamba papa la biso. Amen. Soko za moto ya makamana longwa kuna se. Ukira kama mbaya na mama. Atoso na sana ndike papa mama omoni kwa papa kisa kisiye sere wana musunya obali na ye. Asaka ngondenge ne boli bisangai. Azwa ngwati na nzoto na bangwe ya basi. Sina yoko za balati. Mosuni ya mchombo penza kwa chango kuna kitoko buto imefandi kuna bien. Dena tonga bimisi yango tuteli penza iko mbika kokoliko ya biewa. Abomi yango na ba ingredient tokisi yango. Et puis azwa chango mali kuona moto liboye ko to se kanga mi penza. Achango wana katikati mbele ya kitoko. Mwana moko ameka ko touche. Ameka tatu biloko na papa. Ona beyoka na kubuka ye na komboma ye. Na kati ya vitrine pe
ya posé que l'otali liboke yango pe awa basi ba travailler talele ki makasi donc adozo bebisa soko za kuna longo ana kombo na Yesu amen olukiki na libala cha Jésus na première position tosa mobali na yo tosa yemi kitisa na botosi nyonso akolinga yo okotola motema na ye bolingo ezaka ya kalataka bosokoli mobali auti mosasa toki na veste okomi fandisa nano ye longola ye veste na soulier osomele maloko apa mopepo zo pepa nano ye wa papa bolisango ya mosala ekaki ndenge nini obongisi ye ti opepi toli okoseka ngo teza toli ya bien yango wa nde siliboni mosala ekaki bien tout ça epi makasi nano pa soki mai nde na kikoso asukoli kozona kikoso pa kuta kwa eza mesa deja se mati bazipiango na dra ya pembe kitoko papa mata na mesa ya fandi ya bema pembe na lota ndenge azolia atali ya mwasi na ngai mama nsiko lingi kaisa na monoko pasi na papa obimisi ya na pete te pepe wana ubotoli botema na ye eso ko minge nane na deite tena papa na ngai wana kikoso yo fandi lo baro oh tena bila kwa na mesa so akatisi lubunga akuti mosika moko ya mabole kuna akeko bloquer na matuma akolongoye sapato bosala ko banda kolema tuka yo moko de promotrice amen nzama ngai toko takuna ngai batenenge na koti kuna te tana ngena ko taka ko nzamba la terrible osisi bitangi na biso ndiga to bake mokilo ye konyangwa ma pe kimia moto akopesa kimia c'est Jésus na yebiso na zora sino ko tsakelika te lelo ata ba commando américain ba kita na kati na pays nyonso ya Afrique mobimba na monde ba garder ke kimia ezala kimia bozala te d'abord ba ngoma kono ba américain na esiko yo ba radar ezali ba caméra cachée ezali ba pare okoti na aéroport ezo contrôler ebi ke moto mo akoti na loko ya mabe ezali awo si zaka te bongo na ba aéroport ya poto mais usama akoti tikuna azui pavillon na États-Unis et à Bouki pour dire que mon temps va faire régner la paix dans le monde, c'est le Seigneur Jésus. Amen. Il y a même ça balongo la mabele ya siki sanga on l'appelle là oyo. Tokotika na pays ya kitoko. Desili, on continue. C'est pourquoi bien aimé. Ndeti nango balingami en entendant ces choses, na kozela ka makambo yo. Appliquez-vous à être trouvé. À être trouvé par lui sans tâche et irréprochable dans la paix. Sans tâche. Irréprochable dans la paix. Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut. Comme un autre. Salape makasi alingite yo Marguerite obeba alingi Jeannette obeba te alingite yo Ariette obeba alingite yo André obeba yo Pierre obeba Gustave obeba te Kefa obeba te soka linga frapper mo kiatabi mais Kefa za wana ba perfection lazela pour exemple osa na beta na monya André kuna kokina note mbona komo ketikene tikana zela na André bongo la motelo nzamba bi mwana ye moko nyonso amen alijabeta mogilia ale kongolo na mbolo komoke tikela na yowana nazela akoma na suka koka nde patience ya nzambe yango amen okoma satash irréprochable amen patience ya nzambe eza pona lobiko na biso. Comme notre bien-aimé frère Paul vous l'a aussi écrit selon la sagesse qui lui a été donnée. Ok, au verset 17 tu en as déjà. 17 et 18 vous donc bien-aimés qui êtes avertis. Tenez-vous sur vos gardes. Des pères qu'entraînés par l'égarement des impies. Vous ne veniez
vous ne veniez à déchoir de votre fermeté. Mais croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Moto akosote mokilo ekobeba. Mokolo noazo tonga maso bato bazomona papa azali boma o ndenge nini. Ya jotamwanga na maso ate ko chamo ne pine ndenge nini. Tokotano moto akobendele pe koma na ibali. Dala kunte bale mosika ekomi na Bible teme na ngasa akinonga ngwa. Bible ko yima ka monyoso te. Kwa mona otika na kisanga isoko tuli maso bakoyeba ke maso ko kitana frère Congo. Bena mboko yeba za ta penete. Yoko tura masa otama na masaka liko na belebe brrrr oche ko tambola. Amen. Bazose ya melo kola noeba keke baka monja mendenga bika zo bomba bokilio akoze ya mabe bokilio pe kozika. Amen. Abeti maswa batba otala ye bazoleka lelo ye maswa eso tonga mapia bat bazotala. Bazoleka na nzela me maswa yango ezao. Tinzambe zindo wena mwasi na ye na bana misato imai na bana ya basi na ye famille na ba kotikati na maswa. Batu amona ki lokola maseke yango sazolo bakeboye komoki na tango na Noé yokola pe na tango na biso. Batu bamela balangwa babala babalisa pala yango nde komi elo ala ine. Moto nyonso la mela kaka. Diable pe akoti na kata société pe amasanga sali ba siri nyonso ya masango. Soka bakombo ya masanga. Ba supu na tolo. Ba sododo. Ba pastise. Ba ndenge na ndenge bele tondi na mokili. Mondo abeta biso to faina limangasi to mo ande bakambo. Wande zi base penya bakikuluno ya mangawe mawande bazali. So yoka bakambo. Mona motabeti so da tiki suki lokwa moto ya liboma. Suki lingami moto akomi lokola diable peut-être ali moto boy tana bilambo alati patalo seremi pende mike bendi patalo ki tite as la baka te zomo na bi fashion na bi ngande jeune premier kuna démarche c'est chargé c'est la mobilité avec moi. Amen. Batu bazobala bazosala nyonso bazosepela bafeti mais mbule bandaka lokola maseki tango likolo indi mbule zoya wana kwa mbule ya maseki mais nzamba taki pe bien odike tango nzamba kwa isika ka noye na maso na mwasi na bana basi ya bana na ye nzambe moko kuwa kangi maso kwa biso na tikeli noye fungola akoza moyokulu na yao sina tikeli noye fungola tata mwasi ne akokota nzambe moko ya kangi bango na klepe azi fungola kenango nde afungoli lola afungoli mabere mbule koleka kana ngo bodi mbula ndo omeli boye mai bandiko mata bandiko aye kosila bandiko koma na ba cheville mai bandiko mata komi na ba genou oza mai bandiko koma pena kingo fioza kina raison tola na Noé ngande bona ya tata mosi noza kana alikoka mboso to bimanga na tata ba papa fungola sekete kikala. Amen. Yapoke baka kota na kati ya maso ya Noé. Amen. Maso ya Noé yango tozotonga c'est la parole de Dieu. Amen. Fungo eza na maboko ya Pierre. Zamba kende na fungo na mabengi Pierre abitala. Yo Pierre, zo ma fungo na yango. Oyo fungo ina mabele, ngapi na fungo na likolo. Oyo kengina liko. Tango pera zo lola alo apola biso ya ministre nyoso. Amen. C'est comment des allez. Tango zo pesa Pierre fungo la Pierre akisanga le ministère. C'est soko fungo oluki fungo la yachi ya Noé eza na maboko ya pasteur Mambuse. Eza na maboko ya docteur Jeune, eza na maboko ya pasteur Cheto, eza na maboko ya pasteur Dambe, eza na maboko ya pasteur Adrien, ba docteur Frank, ba apostle di ba ministre nyoso, ba na kreza na clair go c'est l'enseignement. Tango ndimi o croire on continue na masua. Mais soki yo boy okozala ngluti. Ba lokele bokana atika. Tola na nzeto mo eza sunga ya mboka tola ndango. Wa naja na jafanya maye nano maye matawa te. Telekoma wate aboka biso na se mai se simi na talon nzete bandi kozinda pa to na ngomba hakuna papa ngomba nyonso ezindi leo bazaki na kati ya maso ya Noé please mabelezo zinda bango bazobata. Amen. Bango bazokende likolo bato bazokufa yango ezomata
ezomata. Amen. Les cieux et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront jamais. Si on a gardé la parole, bien aimé au collègue. On a dit que maman, archez dans la gamassoua. Ma belle est collègue. Ma belle est collègue. Ma sœur, mon frère, quand on a l'engué, ma belle est. Olingi mokili, on est comme ici moninga ya Zambé. Yemo tolinga ka mokili. Modèle nyonso, il faut vraiment ozwango. Modèle nyonso ya mesha, il faut tchango. Ce qui est couleur bleue, à la mode ya mikolo ya obeti. Olingi mokili mingi. Pièce yonso ko bima pepo, biloko yango pe vraiment bande konanga yo kendo. Na oki même mesha ya $100 de zalaka. Basi les zalaka. Ceux qui cherchent à me mettre à $100, frère, tout chaque chose qui m'a 140 000 dans salaire. Parce que là, quand on met à $100, bana bakoli anini. C'est bien moi la belle. Yango po bala moi si frère kebaka. Faut tala ka moi si malamu soko lingyo bala otali na no na moto. Otali e manjaka, otali na miso, otali na mbebu na ye, otali matama na ye. Ndeta ngomoni lobi moi si akobala yo. Somoni ka na moto na evindi boy. Miso suki ya miso yo komi ebele. Alongoli ba oyo alobi nzambo tsaki position ya mabe ya beti boy. Toka na kuti bosi na quartier bangwetu. Ata demo na kiso. Bo aze kitoko na bibe biseli bote na epo na bitiacha eleki. Apaloli suki o nyos. Oliazo ni sata place ngo pesa mwa noir bo ya beti boy. Abeti boye, abeti pe boye. Asipe mesh moko ya zana mbele za kapepele na moto boy. Ndia tchango. Azul rouge à lèvres, opédio à rouge au kana mwa mwana kuna na pecha mwana muno kwa che. Nzambe pa sunga pe choko eleke beti pe matara matamo le koma mondane komize lokola makali, pondu ya makali ya vewa. Afandi na hizo tina iko sanga na pona frère bisunga na pembeni wana boy. Ezaka miroir ndio amunene nda cheli boso na yoa. Ezaka miroir ka vina tanga biu. Tada bongisa kama bele pamba oyo. Yapo moni bongolo yi mwasi pe wana. Mwasi wana te. Amen. Mwasi ya kitoko to di l'assemblée de cette bango. Beauté naturelle. Bijou ezite. Meshe pe ezite. Trambe kuna bango kitoko. Balangi langi ezate. Kitoko mona kaliba eza ya fabrication. Soko ba yeli banda mona ko sala boy. Et uzaka aussi moi salaire ekena 50% kana makambo ya beauté. Ngamba wewe tunazo mesha ya 50. Il faut bijou ya bachate ya velo ya minene. Il faut nazo il faut que toka tuanga suki ya miso. Il faut o sutuka salaire kata ina loka kolia te na bata kaka beauté na ndo amen. Olingi mokili okomi ennemi ya Nzambe. Faites attention. Mokili ekozika metozo la lola na sika. Tokomi presque pene ya suka tanya biso de secrétaire ya suka. Esaïe 65 verset 17. Esaïe 65 verset 17. 65, 17e verset. Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. Oui. Amen. On ne se rappellera plus les choses passées. Bakobanza lisusu te makambo ya kalakala oyo eleki na mabele ya sika na lola ya simoka izango lisusu te. Elles ne reviendront plus à l'esprit. Ekozonga lisusu na esprit ya moto taka sabi bana bakotoka to mitungisa lelo bana bakotanga ndenge nini. Natsaki mwana na fièvre na ndako mokili ezebe mabe na mabe frère. Toka lisango lisusu te nyonso wana ekoleka. Osisi Ezope 66-22. Deux versets à Souka Yangwa. Car comme les nouveaux cieux et la nouvelle terre que je vais créer subsisteront devant moi, dit l'Éternel, ainsi subsisteront votre postérité et votre nom. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, c'est que mokili koza mokili ya kitoko. Balobi kuna matanga makozala te.
oke ba critère yango zonga no ba critère wana pona kata zonga omona ba critère mboka ya bozanga ndenge nini ena nzemo ko bayimba kana bi kolo ba banda ko boni kolo nazanga te wana basatu banda boni docteur nanga ba nazanga te mokolo wana nazanga te seconde banda ngate nini yebo so bosani wana basatu bakozonga nano yo kasi ko makambo ezekuna ya kitoko ile siyo kitebakata balobi akopangwisa biso lina miso ozolela lela lelwa ozolela peut-être po crise ezali ozolela po sate eza bie te mwana kuna malongezi te sate ya mwana ya mobali ya moja ezobonga te ozolela me kuna nzamba kolongola biso linyos ye fretana no nzambo ozosambela lo mona ta ete me afata petali bosolo penza boye azolongola biso ina miso ayi mwana ngatu se sufi na mokili pangiso miso na kolera mwana na ngai Gustave mwana na ngai Kefa mwana na ngai naliko bakombo nyonso awa te moseka na ngai Israel wotine tumba obundi fanda wana na loliko so alongolo biso ina miso oyebi se moto pesa ngoleki alelaka kani na koti lola sengweleki olelinga baluza kolera te kolera te nalikano watu waolela utasai mariage sengweleki ma miso itangia leli ezakwegesha ikolela nini yesengo bangane na baeli balo ekomi na suka solo nzambe moko personne asolo molopiso ina miso osufraki mikonyoso pongeza te so ipongeze kimi na miso awa hémorroïde ngambo oyo typhoïde ngambo oyo o mwana pota itoko o mwana rougeole o ngambo nde virus ebola o ngambo nde kuna boye na boye tout ça boti na pasi solo fanda wana lokola piso ina miso na yo et la mort ne sera plus kuna pe makambo na biso ke chaque jour ngana haka losambo na meteo so ina komi na morgue nakutaka babu bisele pe na kati ya morgue ndenge na lekanaka watu okufa lobi na koyana ngana kuti de ambulance babu bisape de cercueil zo bi balakati kozonga na bapokwa na kuti ba mosusu amen ndenge na kozonga na mosusu na kuti ba mosusu bisape pe na kati ya morgue wana na bite kuna liwe kozala te eloko to banga makasi na ezaka liwa na ntima liwa kati na biso aso bi okufa sikona na ndima otumoka zali bitema to beto atanga pasteur na ukima etoboma na tema te amen nabi kitanza na ko talola me na tema ano bongo te na zana na mamokili bana bakola na pata pe meme na umela pe na mamokili yango ezaka pe mwa bien soko osela njambe amen me kuna sangwa goka papa otikirizo tata tokosuka wapi nzambo sabiso ya pona nini tokana kibwete zambe okala kina zambe boni okala kana zambe ngambaliwa nzambe tokana kina bwete tokana ki nzambe baoka na kaita asazu esi kuna makamba kolela ekozala te il n'y aura ni idée matanga ezite basi ninge zali matanga moko ezanga mona quartier kaye ya matanga ele kate kozala te ni cri koganga pe kozala te ni douleur pe ezali to na mongi na ntongo mwana kepe okotelema problème ifo nsima ya lombeto devandi bolombo kuna ekozala te ibaka ezala na osali ibikape ekozala kuna te dayere pharmacie te kozika amen bafozi ozomona nyonso ya pharmacie badepo pharmaceutique tu ekozika bawetse pale kolongwa oye moko le grand médecin aza wana asa alongoli badouleur nyonso omboka nini ya bio nzambe nazanga moko eka mpona mwa likako wana kete car les premières choses ont disparu makambo nyonso ya kala esali boni esili maintenant kasi ko mpona kozongisa critère ya bakotse bakota kuna critère eza na verset comme eza nano Apocalypse chapitre kaka 21 wana ozwa verset 7 celui qui vaincra habitera ces choses pokota kuna ifo longa seke bitumba ezali frère na bomo ya kondima bitumba ezali makasi nabaki vendredi ke mokili eza na pression likolo na bana ya nzambe mikolo oso okebi te okata kondima na nzela ndenge satana jeff lowo na mokili
Satan a abongisi ndako ne nzamba atikele mokili ya se somo. Atie ba fleur partout, ba esthétique partout, ba donc akembisi bato nyonso surtout molimo na bondumbe ye mata. Moi si ya moki azele sute. Moi nyonso me monene. Basi ya baindo bakomi ra. Produit nyonso ye ya kosani. Bo bazalaki tazaki toto moki azwa soki akende tonga ko moka atenga maka nzoto wakaka wana kisanga. Babete tonga vimba. Menza ba iko confondre côté moko evimbi côté moko eko vimba. Akomi lokola boite. Maka barete zo atsani ozo ebango te. Mosusu pe apola penya nzoto apoli pona ba produit wana. Produit zaki ya bangulu ba pesa ngulu akoma monene mekomi ya bato. Nzoto nzamba peso sepela na yabo. Ozalaka mokeza ya yo. Oza monene pesa ya yo. Moto ya leki moninga na mokili azalaka te. Sama tafinga ke taba ye moke, singana lekio na monene, yo bitara pe monene, ngana lekio na moke. O taba kuna basi moko moindo, singana lekio na pembe. Ngapa na lekio na moindo. Singana na leki moninga. Yo lenga na pembe, ngana lekio na moindo. O lenga na monene, ngana lekio na moke. Ozo kufa ni oko la pe o sepela na yango. Tika bisara sala yo kuba maladi o yelio na bisara sala ya pamba. Amen. Yo sawana po ya moto nakati na bondumba. Alobaki wa ke frère lisumu ya bondumba eta lisumu moko ya matata. Avec ce qu'ils ont condamné molimo ya pédicité parce que avec les pédicités vous pouvez attraper non seulement les maladies mais les esprits. Amen. Ozuya Corinthiens chapitre 6 à partir de 15 motanga na ndako. Et masumu nyonso motazo sala ezali banda na ndako na njoto na ye. Mais motazo sangana mwasi ndumba azo pécher contre son propre corps. Babi moto asanga ina mwasi ndumba komi na nzoto moko. Bango na libota na ngo bazalaki ke chaque année bato bakufaka. Ye pa na molimo wana kati na yeke akufela ka pe bana. Oke kolinga mwasi ya motindo wana milimo ya ekokota peyo. O bato kufela ka pe bana ko yeba te. O bando kondane famille ya mwasi baza bandoki. Olobi ezalaka nde nini kunde, ndoka kunde te. Yondo ina makambo ya ndenge wana. Amen. Faites attention avec la sexualité. Aux hommes, on va en genga, on va les calcar, va étudier, banani, tout ça. Keba na bango. Derrière moi, sinon sur mon pagan, il y a un esprit derrière lui. Oh, dis matin, frère. Yo sanga makambo. Dans le que si ma fille, si ma ndumba, je vais les calcar, moi, na lati pantalon qui tombe, fimbi, beauté, azo tambola, nzela, mon bekomi, azo détatation. Il y a toujours un esprit si manaï. Amen. Ayuko dans la sirène des eaux. Ayuko dans soit la mari de nuit. Amen. Ayuko dans la femme de nuit. Même les garçons sont les calika. Ayuko dans la femme de nuit. Tant que vous avez naïe, femme moi c'est na ma ko lukwa ko lanta yo. A créé un problème. A bon que l'on dit tiens ko ba même yo. Amen. Na longo na ba sida, na longo ba syphilis, na longo ba go, na longo ba bi à part ba maladie ko ki ko zo yango. Même milimo mabeza la katikati na ekoza peyo parce que okomi na yenso to moko. De moi bien ta préservatif ite. Eh bien ngote o préservatif eh bien ngote. Contact ozo sakana mwasi wana bino mibale déjà. Bozo pesa na bino milimo. O milimo ya mabe o pese pa pese okomi to bo moko. Yango je ne sais. Faites attention avec la sexualité. Mi batela. Moto ebi ata eto yeko linge parce que pas pesa $100. Na vie na $100. Yibi te ke fini le $100. Kanga motema okuza frère ya kitoko mwana ya Nzambe abali yo. Yaza na Saint-Esprit, yo pe Saint-Esprit, bobalani, bokomi be libala ya Saint-Esprit. Amen. Yo pe frère, tala ka pe ba se. Le frère a fandi kinga. Au comme grand garçon âgé à 35 ans, 40 ans, au balade. Au bica la ningeni. Au banga bango. Tout le monde va se faire la bino donc après la météo, il va les salami, samboula, boula, tu m'appelles salami. Au comique à Bagata, mon bal, tu connais mon président va célibataire. Dans ça, pour nous, encore déjà, on a gâté la météo. Président va célibataire. Bala. Amen. Comment la personne a gâté au Kangolama. Pour la zone, c'est un fait.
abipona kobanga koboya kozika na moto mobala za na mwasi ne mwasi na pena mobali na ye pona kofuye po kuna ba epidike bakota te ba idolâtre ba femme de bikeko bakota te oza magicien kokota te okota loge okota te pona za promotion na mata nakendo toucher na kota bisika ndenge na ndenge moka bimelanga banga bi pasteur mo ndenge oteaka wana ya ozana unasema kazi mifolo ko mata na ba dimension ukono ba 7e dimension yiko bani abieza simple mama kamweza na koso ba kote mama banga bi papa na ngai so yiko ko sanga kuna ukitisi ngande na se kana bisa waka ba ngobongo yuki zaka so za banza ndo ndo waka ba rose croix o ba loge ba occultisme sika biona za biloko ya se mosika se mutu ya mosika ngaza na puissance dans la sommet et le guignoso c'est le Seigneur Jésus amen aidolâtre okota na mboko wana te mboko wana za la ndoto te eza ba légende te eza réalité zali il y aura une nouvelle terre il y aura aussi des nouveaux cieux otozo zela yango frère mokilie memayote kangama na nzambe kangama na parole de Dieu bakopangisa biso na miso na yo tuna kolela ekozala te pasi ekozala te minyoko ekozala te ona motaka te ekozala te onzala ekozala te bana baotanga ndenge ekozala te amen kola pambola biso nyonso na kombo na kola Yesu Kristo aloko na souhaite ke tambola kati na kobanga nzambe suka ya formule yango Te